Yango soki oyebi so disque d'or original oyo moto apesa bi oyo moto apesa Koffi eza papa. C'est lui qui a donné à Koffi Olomide papa. Papa. Papa Snap. Papa Snap. Oui, papa Snap. Oyo sikoyo bato bazwa wana eza Oyo mwana. oyo apesi Faustin mwana na ye. Oh. Eh. Mais makambo ba disque d'or yango certifié babaki ke le seul artiste oyo azwi disque d'or oyo na Snap ya liboso na France. Lufunu. C'était Fally. Lufunu. Yango ta mpe mikolo na biso ke analyse ekufi. Oh. Na panzi yango. Analyse ya baken. Ngamu na panzi yango. Oh. Na panzi yango. Mais bango balobaka plus vérité. Nga na balobaka nini? Vérité. Bato bazoloba vérité oyo nayebisa yo. Mutu lokola Likasu, mutu lokola Masala soki nani oyo nani Alexis, mutu lokola Vadi, bafandaka bandako ya ndenge nini? Bandako bafutelaka ya ba 10 personnes oyo bawelaka toilette. Bofinga ministère lokola héritier, patron. Wana analyse ya ndenge nini? Mais bino bokoti su makambo ya ba vue. Makambo ya ba vue, Koffi Olomide on dirait makambo ya ba vue on dirait kiparane yango te. Po tole toleka yango. Mais numéro 1 ya ba vue azali. Ndeti nani? Fally. Nani? Fally. Nani? Fally. Wa papa. Bongo te. Wangila. Wangila. Oyo balobi Falena, oyo ateka bakisi na Chalena. Oh, si ekiaka alobi ni mabe te. Mpo ni bato nini so sini ekiaka mpo alobaki te. Bato nini balinga basali basakanaka kaka basakanaka kaka. Eza mabe kosakana na moto moto alobaka na ye te. Sini ekiaka asala bato nini? Sini ekiaka kobonga sini ekiaka ezoswa bango. Okompane kokoma na sini ekiaka aza ndenge mona ba Céline John. Nga Céline sini ekiaka nazwaki lokola ba Miss Elliot. Nazwaki lokola ba Shakira. Sini ekiaka aza ndenge moko te ba Miss na bino ba Afrique na bino ba Congo ate. Mais awa bino bosala ba distraction mais tomoni mwana ya Koffi Olomide na ba star hier soir na ba star tomoni na ba Messi na ba nini le temps que bino awa bozolobela mambo ya disque d'or Papa yoka na yebisa yo. Moto asala makambo ya bien. Papa omoni na kati ya kini toza Eza ndenge. fierté quartier. Yoka na yebisa yo papa. Est-ce que Soleil sakutana na Messi? Papa. Parce que tomoni Grâce Mbisi abike bo répondre ye. Nani? Grâce Mbisi. Yoka. Yoka mutu kombo, yoka mutu oloba koma mutu Grâce Mbisi. Aza eloko mo mbisi mo ezalaka nini? Mbisi eza eloko mo boso bapesi batia yango mai ya moto epanza ye nango. Grâce Mbisi aza mwasi mo boye naloba no etuna ngani aza ndumba ya poto. Aza eloko moko te. Pe Grâce Mbisi na aza wana. Talaka mwasi aza na poto ma obima ba loto. Oh ya solo. Eh taka mwasi aza na poto mais azobima ba loto. Pe omoni ba tatouage oyo abeta beta awa. Eza ba makwanza mo ebima ya minene. Eh yango soki esala nini? Yango yango esala nini atia ba tatouage. Pe eloko na oyebi so secret mo na oyebisa ye. Ba kwakara. Pe na oyebi so eloko mo suka na oyebi so omoni Grâce Mbisi. Ayebi ka bwaka mwana na Turquie. Mais pourquoi ce temps-là Koffi Olomide a directement ko dévoiler ngo na temps oyo na 2023 depuis longtemps Koffi Olomide a zwango to benga ngo que non c'est Koffi qui combat et qui combat son fils. Nani mwana nini? Hein? Mwana nini? Mais mwana ozo sa fierté ne c'est Fally. Fierté bato to ba Didison. Bana tu ya quartier la te yokana betela bana tu ya quartier la te basala la fierté Koffi Olomide. Pe muta likasu nenga likasu nenga za wana. Musa musa mubala manike. Mobali na ye. Ah bon bale bayokana te. Mobali na ye bakosaka. Bolingo e alaka. So ba meli biloko na bango. Bake wana ba bolingo. Mais bake bato analyse bale biso ya minute oyo. Bale baoliaka bato bato ba profitaka na photo. Baliaka photo. Banda balaka bango. Baliaka photo. Boboya ba boss life héritier Watanabe. Boboya ba Koffi Olomide. Bomote bo rater vie. Ayoka na betela yo. Tana kutana Papa kokutana na mesesa nango eloko moko te. Sofa na kafeni mesesa nani? Trésor puta leki na bale bango te. Tayo mesesa nani? Nani? Puta leki Messi na bale. Ah! Ekasi. Putuma bitoure ya gaga leki ye. Aleki matui. Mo. Nalobi no papa. Aleki kipembe. Papa. I. Bato baya te. Obanda bango mabe. Obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise. Mais avec Given, ba invitation en bois. Neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu. Grand menuisier. Ba invitation en carton na ba fololo nango. Jardin d'Eden. Invitation ya boye. Bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te. Atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Si à vous, nos fidèles. Fidèles internautes de cleboa.com, Motona Succès, Peggy Titan, le Parallélo. Je dis un grand merci à ma fidèle internaute tout besoin Nabiso partout dans le monde. Merci aussi na Pichou Mangaya Boss Lady. Merci na Tonton de la Nation Banda. Merci na bino tout. Bon comprendre que ah naza na bet na botour. Na biki batu tout bokenda poto na bato bozala to na maison Given. Donc place où et sala batu pe belé, batu belé ba bala basala ba invitation na bango awa. Marambo ti lelo bazo exister, donc maison Given. Donc je dis un grand merci parce que na mon à l'époque, hein, na ba 2006 na no mwana moke to mona ba publicité, mais lelo za kaka il faut za mobali pour na ti lelo ozala na ba action à boy. Je dis un grand merci na Kadete Kasala Motema Bibish Gatera et pourquoi pas aussi na Amini Milatre, le prince d'Angleterre. Un grand merci aussi na Raoul Itono, prince de Diamant Motema Karine Nobiasaka, tout balingara Peggy Tita, Maman Germaine Olungu, Babi la mère dame, la mère maman du monde. Donc on a PCA un grand merci. Lelo nana Landry japonais et Niamakor. Toko solana bango parce que moi on a succès migolo. Nazo linga vraiment que na solana batu à cœur ouvert. Donc on moniti na na se retrouver na kati ya Given et ça vraiment que pour na pesa ba expression ya malamu pe na pesa ba question ya malamu comme d'habitude, comme il faut. Donc je suis avec Landry japonais et Niamakor ba elingi lo moro boya ba elinga disque d'or ya Koffi Olomide azwa na 2008 ba elinga yango. Donc je pense que to solana bango vraiment bozala toujours branché, vraiment bozala branché kala mingi te. Donc bomonaka mo makambo mpe kosalema et surtout merci na baabonné na biso bozomata se komata et toujours boza wana mpona biso. Vraiment merci na 140 000, 141 000 abonnés oyo tozwi vraiment toza nango na minute oyo na kati ya Cleboa avec bilombe oyo basimbi internet mikolo oyo, Landry japonais et Niamakor, Niamakor de Koffi Olomide, Landry japonais de Koffi Olomide, à qui je vais dire bonjour Niamakor. Le bata bonjour, disque d'or. Oh, disque d'or ndenge nini? Certifié na SNEP. Hein? Tanga ti. Biso mpe SNEP. Tanga ti, oza mayele, tu peux lire. Koffi Olomide, Koffi Olomide, Koffi 2008, l'artiste africain de la décennie, l'artiste congolais le plus titré de tout le temps pour 99 449 exemplaires vendus en France, certifié SNEP 30 novembre 2008. C'est vrai? Ouais, c'est vrai. Ah! Obi Landry japonais, d'abord bonjour d'abord. Bon, nga nalingaka mingi avo bana no Landry japonais, soda DSP libindi moko. Oh! Soda DSP Soda DSP libindi libindi moko. Eh. Na profite nano, napesi nano, tokumisi nano Nzambe nde tomonani lelo lisusu. Donc napesi mbote to na bato balingaka Landry japonais. Na profite, napesi pasteur na nga Salai Mwanda na Maloeka, na pe mbota trop. Napesi pasteur John Moponzi. Oyi pasteur John Moponzi, donc pasteur oyo leloki na India na matongi wana, baéglise to ekweya, baéglise to ekweya ndeni pasteur so azoteya batieli bafa miziki, mais pasteur asala makasi, alongola bato tu wana, akomisa bango bandimi. Pasteur John Moponzi, napesi ye mbote. Mpe napesi sikoyo ndoyi ya Nzambe, ndoyi ya Nzambe oyo mokonzi ya bamusicien tu ya monde, Nzambe ya miziki, Koffi Olomide, na pe mbota trop. Disque d'or ozomona. Mais depuis kala oyo bozalaki wapi ka ntango bato misusu bazwi ya Tozelaki nanu. certifié? Tozelaki yango. Nazoyebi biso eloko moko, omoni pilipili na tomate balataka varese moko. Toza na pilipili ya rouge, toza na tomate mpe ya rouge, toza na pilipili ya vert, toza mpe na tomate ya rouge. Yango tozotala différence ezali na muno na munoko. Pilipili ekoswa mbango mbango apo esali esili nango, mais tomate esengaka kaka bato baliaka liaka yango ezalaka. Yango tolingaki ebala mike balakisa nao makambo na bango bawangila. On dirait ebibaki ke artiste oyo azwa azwa disque d'or. Elingai nao ndenge tolingai nao wangila, tolingai nao wangila, tolingai wangila asala nini? Wangila nano asala nao makambo na akumisa nao badisque d'or na bango. Yango soki toyebi biso disque d'or original oyo moto apesa bi oyo moto apesa Koffi eza papa. C'est lui qui a donné à Koffi Olomide, papa. Papa. Papa Snep. Papa Snep. Oui, papa Snep. Oyo sikoyo bato bazwa wana eza sikoyo ya mwana. Oyo apesi Faustin, mwana na ye. Oh. Mais Ya makambo Faustin. badisque d'or yango certifié, babaki ke le seul artiste oyo azwi disque d'or oyo na SNEP ya liboso na France, Lufunu. c'était Fally. Lufunu. Yango ta yango biso yango ntango yango. Depuis 2008. Lisez. Eh, 2008. Natangi déjà. Eh, 2008 yango na profite. Commencé de lire. Yango na profite, napesi na vie na nga Ogiki Ngombe Airtel Mani. Docteur de Vie na biso Bruno Lubika, mbongo propre, disque d'or yango oyo. Mais pourquoi ce temps-là, Koffi Olomide a directement ko dévoiler yango na temps oyo, na 2023? Depuis longtemps, Koffi Olomide azwa yango. Tobenga yango que non, c'est Koffi qui combat et qui combat son fils. Nani mwana nini? Hein? Mwana nini? Mais moi, on est sa fierté, c'est Fally. Fierté bato bato to badidison. Bana tu ya Quartier Latin, yokana betela, bana tu ya Quartier Latin basalaka fierité ya Koffi Olomide, même na bajardinier, wana koloba même na bongo te, ebele basentinelle basila. te. Moto asilaka azalaka te. Est-ce Solange toyoka? Ndenge natelemi awa, ntina otambola, bato baloba nani? Landry. Landry Japon, mwana Koffi, naosala nini? Ovivre. Naosala fierité ya nani? Ya Koffi. Akasi koloba bongo te. Biso Quartier Latin, motu to asala fierité ya Koffi Olomide, même na balivre d'or, même na batutu, même na bacuisinier basala fierité ya Koffi Olomide, même na bafleur ya Koffi. Banda nomona fleur ya Koffi eza kitoko, esalaka fierité ya Koffi Olomide. Biso tona mwana moko te ke asalaka fierité te. Bato tu basala fierité na kati ya Toloba Quartier Latin. Actuel, actuel. Aza te. Actuel. Aza te. Actuel. Elakisi nini? Oyo tovivre. C'est un mot français, non? Ouais, c'est un mot français. Oyo tovivre na mwana Koffi, oyo Na tovivre. minute oyo. Oyo aza na ba Ferre aza. Ferre azali. Ferre azali. Mais Ferre aza na Oh, natif azala. awenge. Oh, non, Aya passage. Na mwa elisi yo. A natif Bongo awenge. Héritier. Ebongo Héritier? Héritier pas komi. Mwana Koffi. Mwana Koffi. Oh. Ebongo Fabregas? Bongo Fabregas, bongo Bina File. Oh, koko te. Patrick Beckham. Bina File. Bina File ya koko te. Oh, bo Bina File. Patrick Beckham. Hein? Ebongo Landry Bo Japon? biso to nyama ko. Oh, bino boya bana. Ebongo kasi. Ebongo kasi. Biso tu na kati ya Quartier Latin tosala fierité ya Koffi Olomide, mutu moko aza te. Toi mpena na espace Given, soki olingi osala mpena invitation mariage, soki olingi obala luxueusement, foya mpena awa na Ah, Botour. Tuleka maison Given, bamaison mosusu so basaleli invitation, kende na ndako, baécrit limwe. Okoya kobeta mwasi na ndako, mbala tindaki yo kuna. Ah, na chéri, laisse-moi, laisse-moi ici, c'est wo. Merci beaucoup pour l'album oyo, mais les gens de Beti Nzadi. Given, tama 2 secondes. Given. Given, ouais, nalobeli yango déjà. Nalobeli yango. Oh, nabi ke expérimenté na matière invitation. Expérimenté na matière d'invitation. Okuta na réception. Ah, local 54 na Botour, soki na réception okoti, oyebi moto ayamba o tantino asalaka na aéroport ya France. Batuna ya moko oyokone, batuna nga aza indienne yo, Paris. Aza portugais o, aza français, ayebanaka te so azalaka ndeni, mais azalaka mundeni. Merci beaucoup. Okuta madame moko azala na pena madame Yuri Yuyu Yu Nuri. Ah, Luli Nguli. Ah, oh, Nguli ye. Ah, te, okuti pena Nguli vena bolinga ye te kua bolinga ye te, esalaka boulot. Donc nde eza kitoko, nde mpe invitation ebima kitoko. Okoka pena climatisé. Tosilisa mpona Given. Eh, te, Given oyo ndako. Oyo. Zela landi akokimata, il est là toujours, il est là. Invitation, makambo to kitoko, panneau publicitaire, bâche, yango mpe bamisi ebele babimisi badisque, badisque ebetaka na bapanneau mpo ani bapanneau eza ya mabe. Mais bino bobeti nzadi na légende. Eh. Babi eloko moko ezwi bino mikolo. Ndeti nini? Zela tosisa na ye. Babeti bino babi. Zela tosisa na ye. Olobi nini yo? Olobi nini? Légende ebeti nzadi, vrai ou faux? Disque na biso légende, yoka nayebisa yo, disque légende eza disque oyo eleki badisque to ebimi na monde. Disque platine. Biso kocomparer disque na biso te ke yo na badisque mosusu eza ya kini oyo ya banini te. Ndeti neti komba disque nini oloba nanga? Formule 7 ezali. Biso toza bato ya baseti te, toza banganga te. Biso toza banganga te, bato baseti toya te. Biso toza bato tobeti disque légende, oyoka barumba bi ezali rumba kitoko, makambo tu kitoko. Disque ya malamu bayebaka yango ndenge nini? Bayebaka yango na bacontrat. Biso tosi bacontrat ebele mpe nzembo na biso eza wana, nzembo bazobenga Biberon. Biberon. Taka Michel Roi Nazar akomosenga, asengi Koffi Olomide babeta remix nango. Yango ya bibe. Omoni nzembo ndenge esengaka, ndenge nzembo mosusu eza na eto, bato bakomolela sikoyo basala baclip nango. Biso disque ya biso déjà eza kitoko. Neti disque su nini oloba? Badisque ezali. Neti nini? Loba disque neti nini? Kana ntangeli Dynastie. Dynastie. Wana safa eza ya mwana na bi, wana ya mwana safa. Ah, eboyi. Eh. Oboyi Formule 7, ondimi Dynastie. Te, biso toza banganga te. Ah. Eh, biso toza banganga te. Olingi oloba so disque? Tolongwa molimo. Biso 66. olongo makambo, olingi oloba so disque? Totika yango. Baka disque oyo natangeli. Oyo otangisi badisque ebimi ebele. Yo disque nini ngo so oloba? Loba esu kombo nango. Oyo nakobakisa. Eh, Ya Bill Clinton. Neti nini? Disque ya Bill Clinton. Ya nini? Ya Bill. Ya nini? Ya Bill Clinton. Esi naleka na age ya babeta Bill wana. Loba disque nini osongi oloba. Badisque kasi. Ntango bakoma badisque olingo oloba nanga te, osongo baka po badisque mosusu eza muyaka sur les 30. Biso bango ba 1 million kokotaka biso yango te. Biso ba 1 million déjà si toleka yango. Kasi mpe disque yani mpenza. Ça va, ça va, Fabrica, ça va. Mais bino bokoti su makambo ya bavue, makambo ya bavue. Koffi Olomide, on dirait makambo ya bavue, on dirait kiparane yango te. Po toade toleka yango. Mais numéro 1 ya bavue azali. Ndeti nani? Fally. Nani? Fally. Nani? Fally. Wa, baloba papa. bongo te. Wangila. Wangila oyo balobi Falena oyo ateka bakisi na Chalena moyini, baloba yo oloba nani? Mais est-ce que bo est-ce que bo bo permettre biso que toyebisa bino vérité que album Légende bino botambola? Est-ce que bozwa mwa libaku ya koyokaka yo ke obimaka te, okendaka boîte, otambolaka te? Soki mpona Légende ezobeta te, vele na tokati na biso mission po disque d'or ezoya na 2 semaines. Légende, nayebisa yo, ezobeta makasi. Boyakenda boîte. Légende ezobeta makasi, oke partout oyoka Légende ndenge ezobeta. Mais awa bino bosala badistraction, mais tomoni mwana ya Kofi Olomide na bastar hier soir, na bastar tomoni na bamessi na banini, le temps ke bino awa bozolobela mambo ya disque d'or. Papa, yoka nayebisa yo. Osala makambo ya bien. Papa, omoni na kati ya kini toza Eza ndenge fierté quartier yoka latin. Nayebisa yo, papa. Est ce que Soleil esi akutana na Messi? Papa, yoka, nabetela yo. Montana akutana na Messi. Papa, kokutana na Messi eza nango eloko moko te. So ofandaka feni, Messi aza nani? Trésor puta aleki na bale, yebi yango te. Yo, Messi aza nani? Nani? Puta aleki Messi na bale. Ah. Kasi Putu mabi tour ya gaga aleki ye. Aleki Matuidi. Mo. Nalobi no, papa. Aleki Kipembe. Yi bajoueur mabe. Bastar ye Yoka, planétaire. Tosolola te, koloba bongo te. Eh. Soki ofandaka feni, mona Messi, okomona no Messi. Omwana Messi. Soki ofandaka na fe Ezalaki soirée babengisi Papa, artiste yoka, moko. nayebisa yo, soirée mosusu ekozala nango ndenge nini? Relation ya mutu moko, relation moko abengisaki oyo ayaka, totambola na yo, eza nango normal. Papa, tosolola masolo, toswa masolo ya disque na biso Légende. Légende eza disque oyo nayebi biso, papa, ebeti kitoko. Koffi Olomide, niveau abeti na kina Légende, ayembi danse. Koffi Olomide abeti kitoko, asali baclip kitoko, alati bien. Baclip mosusu okomona motu mosusu asali clip boye, alati lokola moyibi mo kilote, lokola moyibi, eza éducation te, oyebi yango. Mais Légende ebeti kitoko, Koffi Olomide abeti. En tout cas, merci beaucoup na Koffi Olomide, mosala asali. Okomprendre neti badisque ya mosusu okoyebisanga te oyo soki bale ndeti biso balandi shaba, tobetaka bale te. Na minute, état d'esprit ya Kofi Olomide, baprésident ebele bafinga. Album aviani betaka mingi na Nalobi baprésident ebele bafinga bango, tomona barépondre te. Bato ebele bafingaka bango, mais Kofi Olomide, on dirait état d'esprit ni actuel ekomi mwa un peu agitation. Ya nini? Babi Kofi Olomide, on dirait aza so na Keba. baconseiller te. Ya Tozongaka mwa moke par rapport baalbum Balle de match mpe. Nini? Balle de match. Te, nga abetaka bale te. Oh. Eh, nga abeta bale te, nga na basketteur. Oh. Eh, nga na basketteur, nabetaka bale te, nape moto apari futi te. Eh, nga babiloko wana ekotaka te. Nga na moto ya Légende, disque oyo eleki badisque tout eza Légende. Bato azwa ta. Balobaki ebeti mwa nzadi, mais Kofi Eloko ya malamu, yoka na biso yo, biso tobetaka misiki oyo teke ya mbangu mbangu. Bato mosusu babetaka baclip ya ndenge nini, bayeka bango, basali rumba bango, papa papa alobi esili nango. Na biso nzembo na biso, disque na biso, ifo etikala lokwa nde beputi etikala, ndenge babo etikala, ndenge bapomme verte etikala, ndenge banini barumba tu etikala. Yango biso moni disque na biso Légende eza disque oyo eza malamu, yango ezobeta makasi, eza danger. Donc Légende, bato bazwa ta ya koyoka yango, bayoka mosala oyo Kofi Olomide asali. État d'esprit ya Kofi, babi ke Kofi Olomide, tomona baprésident, tomona bato ebele bafingaka bango, mais Kofi Olomide, on dirait na minute, parce que tomoni Grâce Mbisi abi ke borépondre ye, hein. Nani? Grâce Mbisi. Yoka, yoka mutu kombo, yoka mutu oloba koma mutu Grâce Mbisi aza eloko mo mbisi mo ezalaka nini? Mbisi eza eloko mo boso bapesi batiango mai ya moto epanza ye nango. Grâce Mbisi aza mwasi mo boye, naloba no etunanga nini, aza ndumba ya poto, aza eloko moko te. Mpe Grâce Mbisi nde aza wana, talaka mwasi aza na poto, ma obima baloto. Oh, ya solo? Eh, taka mwasi aza na poto, me azobima baloto. Mpe omoni batatouage oyo abetabeta awa, eza bamakwanza moko ebima ya minene. Eh, yango soki esala nini, yango yango esala nini, atia batatouage. Mpe eloko na oyebi biso, secret mo na oyebisa ye, bakwakaka. Mpe na oyebi biso eloko mwa suka na oyebi biso, omoni Grâce Mbisi ayebiki abwaka mwana na Turquie. Na Turquie? Oh, ntango akenda nzela makolo makopo, akende ya Turquie, akóma na Turquie wana banini fale obi gangi na alobaka ti fale bakenda mwana, bota ye mwana na Turquie. Gangi ayebi seke mwana mwana okende na mwana eza te, banini tosala ndenge nini, ya welima moko na okenga moko, azwi mwana, bwaka ye na océan. Okomprendre? Grâce Mbisi, faux chéri, ndumba ya poto, bato to aza mpe su ndeni na vitrine batiaka ye. Babike bozobebisa mpe image ya Quartier Latin ya makor. Soki okoya, babike image ya Image ya Quartier nini? Latin. Quartier Latin bayebaki yango lokola Wenge te. Quartier Latin ezalaki bato baza mature, baza instruit. Donc tolobaki no ndenge Mboka na biso, mboka na biso oyo toza na mboka ya internet. Internet eza mboka mosusu. Oh. Internet eza mboka te ke yo Eza mboka église te. Eza église te. Ntango moto oboyi Kofi Olomide, ntango moto ozwi ta na yo, okende ti Grâce Mbisi, ovandi na yo, olobaki o Cindy Le Cœur faut répondre yo. Oza te na sens te. Cindy Le Cœur arépondre nini? Yo mba Grâce Mbisi, mwasi mo asali te, oza ndumba mo batiaka yo na vitre ya ba 10 dollars. Donc ye aza ndumba ya 10 euro, okoprendre ta ndenge azali. Sikoyo biso okoba nini mpe ndenge aza wana? En tout cas, boss alimbisanga eloko moko na biso, secret mo boye. Mpe ti wana poto babaya ye, babaya ye na ndenge nini? Masa na nga ige ige niema ayebisa ye nga landi to tosala émission na ye, nalembi. Mpo ya nini? Apenta apamba pamba. Mais makambo oyo nyonso, guerre oyo ekomi, Kofi moto abandisi yango, makambo ya bakoko oyo. Kofi, pourquoi il a Bakoko. inspiré, aye lisu na aye lisu na ma disque d'or ya Bato Snap bato oyo certifié, parce que bato balobi ke moto azwa disque d'or certifié oyo depuis bato banda kozwa badisque d'or na Congo, eza artiste Fally. Ayebaki Ezaka te. honneur na ye. Te, ayebaki Mais te. Kofi moto apelisi mpe moto. Te, ayebaki Kaka te. Koraman. Ayebaki te. Sikoyo amoni sikoyo disque d'or mpe sikoyo oyo omoni wana eza ya nani? Papa moto apesa Kofi Olomide na mwana ni yango eleki valeur. Papa. Papa na mwana. Papa Snap. Papa kolo, kolo compagnie. Oh. Ye moto apesa Kofi Olomide. Sikoyo oyo moto apesi sikoyo eza mwana nango aleki ya papa moto keleka. Okoprendre, ayebaki te. Okoprendre, bato babautami baleki yo na mayele. Eloko na oyebi soki biso Kofi Olomide ndenge aza wana, aza makambo te. Toloba mabe te, tozoba moto ni bato nde balingi koloba trop. Soki ocritiquer Kofi Olomide, esika balandi Japonais soda despa ali na osaloni, tozongisa yo. Na bino mpe bocritiquaka bato? Biso ocritiquer, oh, biso ocritiquer bato, oketaka normal. Parce que ti lelo moto abima vraiment na source na bino, boondima ete oyo azosala fierté na bino, oyo azali Bandimaka oyo motu. azali, oyo azali lokola image na bino. Bandimaka mutu, bandimaka mutu mpo azosala makambo malamu. Mutu azosala makambo malamu nde bino bocomprendre te. Kofi Olomide ntango alobi makambo bakoko, bakoko eza te ke okoko mo boye ya bongo te. Kofi Olomide asala ndenge Eza continuité ya nini? Yoka na ye biso, afungoli je moko ya ndenge nini? Omoni papa na biso, papa, papa Wemba, avant na kimi esika avandi. Ntango papa Wemba aboti Keser, Keser apesa biso banani? Bakoko banani? Baronadino, bazoebela, basampayo wana eza bakoko ya papa Wemba. Sikoyo biso Kofi Olomide alobeli nde mutu moko te, bawangila nde baweleli. Mais on dirait bowana Alobeli kocibler nde mutu moko côté. te te. Mwana ngati, mwana ngati. Landi Japonais. Oh, Solo. mwana nga muna bota te. Oh. Mwana nga nabota yango, napesa papa mpe asalanga plaisir, amemelanga koko, amemelanga mpe mwana mikili, mwana ake kota ngunda. Oh. Eza bongo. Donc nga likambo ya koloba te. Landi Japonais, toloba. Donc biso bakoko eza ya ndenge nini? Kofi Olomide aide bayai oyo baza na nsima, bamusicien, bamusicien mosusu baza na kati ya Kongo ya ndenge nini? Ye ya moko aonyoka, asali vocal ne kitoko, ayembi makasi. Ntango ayembi makasi, ntango botia ye na clip, botia ye na clip te, botia ta mosusu flair moko boye mo te, eza mabe. Mais sikoyo tala bato misusu, ntango babetaki concert, bato misusu ntango babetaki concert, ntango batiaki concert babeta, ntango balingi bakechange bilamba, batika ye bana ye bayemba lobaka ti. Nayebi te. Omoni bana batie barappeur mosusu basala nini? Bayemba. Mais mpo oni kotia musicien na omo mpe te azala na zwi mpe je afulami na martyr kimutema mabe wana, yango toyolinga te. Biso ozala besoin bamusicien tu bapanza je, okomprendre yango kese fo bato bapanza je, bato tu bazala bien. Yango biso eloko tozoluka yango wana. Acte oyo honorable Cindy Leker asali, bato badéplore yango, balobi qu'il fallait pas à répondre. Il fallait pas ya Parce que ndenge nini? baprésidente, baprésident bafingaka bango, bafingaka bango, mais normalement il fallait Ntango yokana yo mama moko afingaki mama, napesi mama na biso ntango po mama nafingaki première dame, mare asalaka nini? Ah, mama wana oyo babengaka oyo nyonso ezalaka théâtre. Théâtre, mare wana ntango afingaki mama présidence, asalaki nini? Asalaki nini? Abengaki Mama mama Marie, abengaki ye te. Abengaka ye te. Abengaka. Alobaka te. Alobaka. Apekisaka ye te. Cindy Le Cœur alobeli mutu mabe te. Cindy Le Cœur apesi mutu ko alobeli nde mutu alobi makambo ozoloba ese okokoka yango, ese makambo ozoloba oza na bapreuve na yango. Cindy Le Cœur alobi ne mabe te. Mpo nini bato nini so Cindy Le Cœur mpo alobaki te, bato nini balinga basali basakanaka kaka, basakanaka kaka? Eza mabe kosakana na moto, moto alobaka na ye te. Cindy Le Cœur asala bato nini? Cindy Le Cœur kobonga, Cindy Le Cœur ezoswa bango, okoprendre kokoma na Cindy Le Cœur aza ndenge mona basenini John. Nga Cindy Le Cœur nazwaki lokola bamiss Eliot, nazwaki lokola bashakira. Cindy Le Cœur aza ndenge moko te bamise na bino, baafriki na bino, bakongo a te, okoprendre tande lokola mare na biso Mbiya Bel. Omoni mama na biso Mbiya Bel, ese omona mama Mbiya Bel aza mwasi ya liboso alataka sersi makasi, mais ese omona mama Mbiya Bel na buzoba? Yo mona foto mama Mbiya Bel basali boye mpo ani aza na quadriment kitoko. Bafie na biso bagile sano, napesi mboto le grand producteur esika azali, okopa baza na quadriment kitoko. Yango omoni Cindy Le Cœur aza na quadriment kitoko, bango bazolinga vie ya Cindy Le Cœur ezala mabe. Lelo so Cindy Le Cœur aza na vie mabe, bato bakoseke kaka ni biso bacongolais moto oseka ye. Mais kobonga moninga, kozala ya moninga bien, bato bazosepela nango te. Eza bongo te. Cindy Le Cœur alobaka te. Mpe Cindy Le Cœur ndenge aza na so, aza mwasi ya buzoba. Biso quartier na te, toza na sise koleka baorchestre tu na monde. Nini? Toza na sise koleka baorchestre tu ya monde. Ya solo? Ya Michael Jackson esi ekufa, rkela aza na prison, fils saint atika musique. E victime ezali. Nini? E victime. Wana okese, wana eza okese. BCBG. Bongo wana okese, okese komo abeta na babar, Ah. na bakaraoke. Wana okese bafutaka bato, quartier la te bafutaka bato eleki baorchestre tu ya monde. Ocomprendre? Biso tozo kese. Mais depuis mpe toloba na makambo ya salaire, motu moko alobi yango, tomoni mpe Ken mpe alobaki yango, alobi ke Kafo ya propre, alobi ouais. ke orchestre oyo efutaka bato basalaire, oyo efutaka bato basalaire eza Quartier Latin. Toloba bamodogo, bagibson, bafali bazwa mpe salaire na Quartier Latin. Bango tu bazwaka salaire, bazwa salaire na esika mona bango wana. Basika to basika basomba ba 300 300 coupe ntango asomba yango. Kofi kokomparaka te. Kofi na eloko moto. Kofi mbela aza patron, aleki na mbongo, aleki na koyemba, aleki na beauté. Kofi mbela aleki na charisme, aleki na bilamba, aleki na kimobali, aleki na nyonso tu. Est ce que oyebaki yo oyembela Aigle nzembo? Nani? Oyaka mpe na droit. Te, wana ezalaka te, wana eza wana ezala wana. Otina Yoka, nayebisa quartier yo, wana eza bamasa babenganga natia bango poa ya wana, ya kotia bango poa na makambo wana. Wana eza makambo mosusu. Yoka, nayebisa o, ngai naza moto na bana na bango. Ngai naza na somo te ke oyo ya wangila, oyo ya nani boye te. Ngai nawuti na bango esika moko. Ngai nazala na bango, na bunda na bango, ngai nazala na bango. Ngai na somo te komise mo boye te. Ngai mpe nafandaka na esika ya orchestre ya monene pa Kofi Olomide. Na baoyo bayokana te, ozala na bango na quartier. Bango nyonso tu, ngai nazala na bango mpe. Ngai mona nayebisa bango koye na porte, longola chapeau, tika chapeau wana. Bopa Kofi oyo, bopa Kofi chapeau ekota epa Kofi. Chapeau ekotaka te, telefone ekotaka te. Okotela yango yo nani? Okotela biso na disque d'or. Disque d'or yango oyo. Naye natuna na eloko moko boye awa. Tomoni depuis 2008, 2008, ça c'est quel album? C'est quel album? Album, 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 mais il y a pas le nom d'album, hein. Bakomi kaka Kofi. Bon, eza na kombo album du patron. Album du patron. Tu n'as pas des yeux ou comment? Ah, album du patron oyo honorable Cindy Leker pa ayemba wat na album oyo. Oyo bandeko na so baminere bakendaka yango te. Oyo eza 2008 yango oyo. Bafali mpe aza na nzembo wa, aye na nzembo wa na album oyo. Koyemba te, te. Ah, ah, po oyemba ya pasi. Koyemba bongo eza pasi. Bor ezanga kombo, mais tomoni ya kombo album eza te. Tomoni kaka Kofi Olomide et tout. Il fallait kombo album eza. Disque d'or, bien, bien sûr, eza certifié na SNEP le 30 novembre 2008, mais c'est le nom. La photo eza album nini? Bor ezanga kombo. Sikoyo tuna bwani. Mais fallait ata bamentionne C'est yango. question, c'est question. Papa, nayebi so amoni Cindy Le Cœur aleki tous les chanteurs. Balongola mpena balongola mpenaki o mutu batie boye, batie mpena bayemba boye. Cindy Le Cœur aboma bango. Naza mwana mwasi, bana basi bana. Cindy Le Cœur ayemba bavoix nyonso to akoyemba mpe lokola voix mwa mobali, akoyemba mpe na voix mwa mwasi. Kosala je te. Cindy Le Cœur ayemba danse. Ande japonais. Cindy Le Cœur aleki bango tuna koyemba na miziki, miziki aba eh, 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 te. Cindy Le Cœur ayembaka, kokomparaka te. Cindy Le Cœur aza grand chanteuse, aleki bato tuna koyemba oyo baleka na Quartier Latin. Ngai alandi Japon mona confirme yango eh. Bo bino lelo boata na fierté moko te. Fierté neti? Ma fierté ya Oza na quartier. Fierté ebele. Neti nani bao baosala? Ebele baomba. Baza te. Bazali. Toloba baoyo balindalala. bakenda. Bazali. Baoyo bakenda. Bongo Buro Mpela. Asalaka nini? Eh, Buro Mpela sala yo tunanga, Buro Mpela asalaka nini? Na minute wana Bongo album. Soleil Wanga. Ese na minute wana album ta Se oyo. kotalaka te. Bongo Gibson. Na minute wana album. Bongo Montana, bongo Shela Mputu, bongo Deo Pondo, bongo basam nde batiaka, baotiaka minoko wana bana. Basila kala. Moto asilaka te te. Basambalanda. Moto asilaka te. Omona Quartier Latin ebeta na Wana stade. makambo mosusu. Quartier Latin ebeta na Wana stade. eza Quartier Latin te. Oh, Quartier Latin ebeta na stade. Wana ezalaki Quartier Latin, wana ezalaki Academia. Academia wapi? Ngambo nayebi so na confirme yo. Academia. Wana ezalaki Academia. Wana ezalaki Quartier Latin te. Wana Quartier Latin te. Ah. Quartier Latin eza biso. Quartier Latin ya bino. Biso balandi Japon so toye nde Quartier Latin. Wana ezalaki Academia. Mais tomona mpe orchestre ozo voyager trop, eza F Victime, hein. Na minute oyo, Kovoyage bamusicien baza yoka, calme, nayebisa yo, bazo-voyager. kovoyage eza nango na problème Bana te. bacontrat ebele. Bamusicien mosusu bakovoyage, baza na kisi, bavoyage apa apamba, mais baa na bango na succès te, bayebani mpe te. Nkombo na bango eza voyage to baosilala bango, bakomi lokola bamasa misusu bana voyage to bakomi osala bagardinage na mikili. Musicien esengaka to voyage no moko. Omoni bina file aovoyage, ma aosomba lupango na Limete, aovoyage, aosala makambo ya minene, bato bayebi ye na nzela. So atelemi, bato balandi ye, bina file, bina file eh, bongo nde bien. Musicien mosusu okovoyage, okomobisa moto omoni ngai te, ngai mo natiaka mbembo monene na suka boye, eza yango na sens te. Eh, eh. Ebo F Victime eza na bachanteur te, babolo te. Aza te. Bazali. Aza Kabuya te. toyoka bango kuna. Aza te moto. Bambasi bazali. Ah, yaya ala vocal nini? Yo kopa bona baomba, yo kopa bona na lindalala, yo kopa bona na giba pense. Yo ko na bébé J3. Bato balata na vocal ata moko toyebi vocal na yemba yango oyo oyebi. So oyebi yango na kabelo nzoto na nga mobimba. Manike pasengi pardon, hein. Abi Njoka mtatindaki na ba erreur, c'est comme si complot ezalaki. Manike elongi lokola bombe. Omoni bombe. Omoni bombe ndenge ezalaka. Onde asukisi bino. Aze oh, asukisa biso. Ngambu nasilisa mongol. Oyebi mongol. Oyebi mongol. Oyo anotia na wenge anoganga kanga mingi asuki ebele wana. Mongol. Oyebi ye. Oyo bebe mokusi wana nasukisa ye. Bongo ye. Ye utu mwa moke moto ayelongi lokola bombe. Monoko monene lokola moi bato wana kala tonokota oyo ya coup direct. Okota yango ti. Oyo coup direct ya tout. Elongi eza bongo. Mais quand même ndenge tala omoni ebembe bayebi bango na makambo ya te eza bongo soko boyi biso guerre na wenge yango ya mutu mwa alobi kabi yokana yebisa yo éducation bopesaka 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 aigle ntango azalaka noswana na bato abese bese kofinga bato lelo aselava na ye alongwa na ye yokana betela yo quartier la te mpe azalaki na kati ya comportement wenge yokana betela yo awa toza na mboka Congo toza na mboka président Fatshi be beton mboka so otie je Fatshi beton ya mboka motu mosusu te oyo toza na kati ya Congo okoprendre soki ochrétien Koffi Olomide toexpliquer yo bo mutu ne eza nalobi no nini naye so mutu ndenge aza neti manike aza elongi lokola ndeti omoni ebembe so elani ebemba ekoni so ebimi na morgue baokipa yango te omoni ebemba nde ebimaka ekangaka kanda soki elali bien te emili comprendre ndenge azali. Merci beaucoup Landry Japonais, je pense que tu as chuté déjà. Merci beaucoup. Ce qu'il faut payer ça merci. Na ba disque d'or malgré que na oya Kofi. Ba disque d'or ni no ko pesa pe par rapport à certifié ndenge eza certifié okopesa ya disque d'or wana pe napesa disque merci. Napesa disque disque d'or ngo nakopesa eza ta mosusu ya Fabregas. Ah wana opesa ngo merci. Eh napesa ngo merci eza disque malamu. Wana ki mutema mabe. Pe mikolo na biso ke analyse ekufi. Oh napanzi yango. Analyse abaken. Ngamu napanzi yango. Oh napanzi yango. Mais bango balobaka plus vérité. Nga na balobaka nini? Vérité. Bato bazoloba vérité wana yebisa yo. Mutu lokola Likasu, mutu lokola Masala soki nani oyo nani Alexis, mutu lokola Vadi. Bafandaka bandako ya ndenge nini? Bandako bafutelaka ya ba 10 personnes oyo bawelaka toilette. Bofinga ministère lokola héritier, patron. Wana analyse ya ndenge nini? Bazotinda bino te nini? Napanzi yango. Oh. Pe lelo napanzi bango po patron na bango mpe akoti na ngunda. Oh. Eh. Patron deja aza na ngunda. Donc nde eza na bato babana misala miko bazolalaka bapongi pongi. Oh. Eh, na panzi yango eza esusu te. Panzi yango? Eh, ngam na panzi yango. Yo okopanza Nga nyama ko topanzi yango. Oh. Moto apanzaka wana liboso lite ya kanda. Eh. Wana ndenge mikili. Eh. Nga soki olandi chapeau soki opanza yango su bien esili. Pe moto ya likasu ndenge eh, eh, likasu ndenge aza wana. Mosa mosa mobala manike. Mobali na ye. Ah bango bale bayokana te. Mobali na ye bakosaka bolingo oyo eyalaka so bameli biloko na bango bake wana ba bolingo. Na bino mpe boya mitema mabe bobengani ye sous presse babia ndenge nini makambo nyonso kaka bino tobocréa bobengani ye na Mont Fleury mwana oyo bobimisi papa na ye meilleur chanteur ya décennie Koffi Olomide mpo nde aza semeur de trouble. Papa mpona osi mpona makambo kokende mosika te ve nanga ve nanga Bruno Lubika mbongo propre esika aza azotala nga na États-Unis ve nanga Dorta Dekana liboso ne mai nsima na ye mai Océan Diallo grand poète Océan Diallo napesi ye mbote to esika aza mpe na koyebi soki mokonzi ya ba o o nini o olingi oya na bateau o olingi oya na avion o olingi oya nango le gars ya makasi Pablo King. Eh, Pablo Kini. Napesi mbote Diable. Diable napesi mbote to esika azali makambo wana kobetela nga te makambo wana nayebi yango te. Bolingi yango suki. Eh, makambo wana towana so na somo nango te. Ok nyamakoro oyo apesa badédicace te nyamakoro apesa badédicace te. Nga mpona kosukisa kaka bato to balingaka landi japonais soda dsp disque na biso legende yango wana bato bazwa ta koyoka yango bayoka mosala oyo Koffi Olomide asali. Nzembo surtout nzembo moko boye eza wana bambembe mbembe baolela. Mbembe déjà okende ya ba 3 millions de vues eleki charge ya badisque ya bato mosusu taka générique mais eleki charge ya disque ya bato nyonso te. Bizorbi mpe. Makasi. Bizorbi mpe eza na ligne Ah. ya Ferre Gola. Eh, eh, ça va. Asali kaka 6 jours 1 million. Nikolo ya bongo ye nikolo ezaka bongo ye. Merci na maman Germaine Olungu, merci na maison Given Babi que le sel, Eh. l'unique na expérience makambo etali invitation. Kwanga botikala bateke, même matière ya invitation botikala Given. Mpona kosukisaka bato balingaka landi japon napesi kaka keli mbenza super boss. Boss Canada na Mkonza City. Pasteur na nga John Moponzi. Na kati ya matonge na India wana makambo. Peggy Tito en tout cas merci beaucoup. Musala kitoko. Mais yebake bato analyse bale biso na minute oyo. Bale baoliaka bato bato baprofitaka na photo. Baliaka kaka photo. Banda balaka bango. Baliaka kaka photo. Boboya ba boss life héritier Watanabe. Boboya ba Koffi Olomide. Bomote bo rater vie. Maître Tison Maboko, mokonzi ya centre-ville. Eso somo. Maître Tison apesi be mbota tu mokonzi ya centre-ville ekutu ville koloba te na maboko. Donc na biso somo yali. Napesi ka madame nanga Jélie Lubaki mama na Sylvain na Jélia. Nape ba mbota tu. Maintenant na mère moi tout nako fort, maman Germaine Olungu. Maman maman Germaine Olungu. Ouais, oyebi ye to. Maman Germaine Olungu. Ye moto akofi Olomide. Maman Germaine Olungu landi japonais yo pona ndimo lisu bien maman nanga faut na sentir isu mais na ndimi yo déjà. Pona bi ke maman Germaine ba komo taka koma mutu Germaine. O mwa koma mutu likasu. Bato baliaka yango su te, lo mwa bololo. So lo ko bandoki baliaka yango. Merci à Kadete Kasala Motema Bibi Gatera. Karine Obiasaka ya Raoul Litono Prince de Diamant. Merci na Raoul batutu. Litono. Eh. Ah, akenda. Azali ana Angola. Ah, Raoul Litono, wa mutu nanga barumbua. Eh, Raoul Litono landi japonais soda d'esprit la pion bota tout. Raoul Litono asomba lupango tongo. Mwa muki asomba lupango tongo. Mais bato misusu bazokendaka banalise saki ya munene po ya nini? Ata na eloko te. Bafutelaka ndako patron pe mikolo aza te. Mawa trop. Merci beaucoup à vous. Merci de ma fidèle internaute Disque Bolandi d'or, Bisso. Donc on était là Talaka première avec fois le esalama, première fois esalama. Maman na bino ba jaloux. Première fois. Depuis quand bobomba ngo point eloko Tolingaki makambo yango, tolingaki makambo yango sikoyo yango tobimisi yango sikoyo. Première fois bakabola bakabela basoda disque d'or. Yango towana ngo problème. Yango Bonga banani? basoda DSP. Oh. Eh. Basoda DSP. Merci à vous, merci ma fidèle internaute Bolandinga partout dans le monde. Merci vraiment. Je vous aime bien. Peggy Titan. Moteur à succès. Eh, Omoni campagne ndenge eza totambola meme na toilette olingi okota toilette botika ngo libanda natika ngo libanda toilette so moto alingi akotaka amoni kaka ke moto aza wana omoni na maison na biso babivesa natika ngo otika ngo libanda mpo moto nyonso alingi akota amona nini disque d'or eye makambo ezali quartier la te eza kitoko quartier la te eza orchestre so okota nao te okamwa taka orchestre tosomela bamise camion mise moko oza na mpasi asufri to na bawenge mais aye na quartier la te bazwi camion akomi mama fiere mama akomi Bosalela blana bosombela ye mama. orchestre monene wana orchestre monene Robino. quartier la te mais orchestre mosusu eza bamise bakomokufa bakobenga ngo na telefone landi banda nafanda awa nayembi banzembo ebele nayembi baparti ebele nangi nakufa nazo ebenga ata kofi nakosa mikolo amema su bato te bato na bamemaka bamisu bana mababe. Maître Tison Maboko Mokonzi ya centre-ville, merci na bino batutu Bolandinga Peggy Titan le parallèle moto na succès, moto akangi bango mikolo. Donc c'était là en exclusivité Landry japonais Nyamakor. Tongaka to ba vérité. Yo par pena rapport à lokuta mabe te mikolo Peggy Titan. Wala directeur. Directeur. Mais mutu moko ayaki ala lobo soki nani te ala gazi te. Fa bana ya sumaka muti nzili asimba biloko asima na nzili. Oh, aleki nani? Oh, ken aleki nani? Nani? Kofi asali nini? Vraiment te tika ko pardon. Kofi asali nini alobi? Disque d'or yango na pardon. Abi abi Kofi alobi na baki naleki nani? Naleki nani? Ah? Abi Kofi alobi na baki so naleki nani? Yo naloba te Paolo tikala vala nga tikala vanda mais ça va mosala kitoko. Eh, merci beaucoup mosala kitoko. Eh, mosala kitoko yo leki ye. Yo naleki nani? Ah? Naleki nani? Likasu oleka bina vadi. Mais yaza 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 musicien, ya journaliste. Misa nini? Ah musicien. Moto atika misiki kala mwa moke malema misiki kala apanza bamisien moto aza musicien wapi ya orchestre nini? Ah musicien. Kombo orchestre nini? Président Céléo. Nani? Aza président Céléo. Sele moto alai président na ye Sele moto asala ye. Merci beaucoup Landry Japonais, merci à vous mes fidèles internautes. Je suis là à toza na local 4 hein. Local 54 nabike bata poto broma pe otinda balar na bino ke basali yo mo eloko moko boye ndeko na kobala yo oyebi te ngai nazwi kaka prise en charge ya kosalela ba invitation. Vraiment je tiens à vous dire que Given oyo boyebaki depuis 2000 combien wana ti lelo aza kaka na local 54. Taka nga na ye so na 2006 nazalaka so na âge nini mais ti lelo na ye nakuti yango. Donc je suis avec vous, merci beaucoup na batutu Maître Tison Maboko mokonzi ya centre-ville. Merci à l'équipe technique qui m'a accompagné, merci na batutu. Lelo na robima na robima main vide te. Taka na ye na Given. Basai sai basepela. Bato ebele basepela siko Peggy Tita moto na succès. Ngani mutu ngani na contrôler internet. Vraiment bolimbisa nga eza nango tana. Naza ezaka nango ka batana nga. Vraiment je dis un grand merci. Merci aussi à mon frère qui est derrière la caméra yo na otanga communauté ya massa na nga kati. Vraiment nazo senga ka bino. Bandeko na nga 2023 yango oyo. Eza te que non osalisi invitation pa ba chinois, oke na ndaku ba écrit elongwe. Yaka awa okuta ya catégorie tout. Ba invitation nyonso même ya miroir eza a na given. L'expérience compte. Kwanga botikela bateke mais invitation botikela given. Bye. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'est pas